na kombo ya Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santo tozongeli pona kopesa na bambote faki tomibongisa tango tokokoma na mbote ya Tata Mokonzi Bule chorale des dirigeants bozala ya kobongama mosola kwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela tukotele kokanda de banlongo twena ye bampangiseto bana tulombele kwa bampangiseto pasilo tutela mana beto mpangiseto mudibundu toluvana kiambote faki tokubikela moko tova na mpangiseto kiambote mokumbwa se mwana Tata Mwanda Velela mokumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela mpangiseto lulende lekolovwana mosola kwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela tuena mpeki ntwadi ye ngudi seto ba mama bao bakala na bimpofila betu koma semeto tulombele kwa ba mama lo tutela mana betu bana belo toluvana kiambote faki tokubikela moko tovana ngudi seto kiambote mokumbwa se mwana Tata Mwanda Velela mokumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela ba mama lulende lekolovwanda mosola kwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela enlangu wayenda wa ukaka watekama Tata Mwanda Velela kayisa yali mosiko wayisa yenlwengi simiandi idina tulombele kwa mama lwengisi mpaso watotela mana beto bana bakutokufana kiambote faki tokubikela moko tovana mama lwengisi kiambote mokumbwa se ye mwana Tata Mwanda Velela mokumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela mama lende lekokuvwana mosola kwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela nkanda Nzambi yandifo mayangi mena ye kambi dia bantu bubena ye mfumu inzambi ikambi dika kisodi la muvwadio beto tubankwa nsambu ekumakadi Tata Nzambi vwendi ye beto kumosi itata Simoni Kimbangu Mwanda Velela Nzambi utasilo kwa mfumo to Yesu Kristo tuka le 12 septembre 1887 wena yeto ukunda nga yeto mfuya mfu kadi yandi Nzambi tulombele kwa Tata Mwanda Velela watutela mana betu bana tokuvana kiambote faki
bika twakubikela moko twavala tata nzambi kiambote munkumba se mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela sedeto wanzambieto tata mwanda velela beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa sedeto yeuntu adia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka au kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kumba tata mwana pe tata molimo santo tolandaki batei na biso papa pasteur tate yaki biso abandelaki na banzemba bayuda ake na mibeko mikanda ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika ya solo toyoki makambo tata bokonzi balobi biso tolobaka boye tozaka mpe na posa na oyo bayaka baloba na biso tolandi oyo balobi na biso tosepeli mingi. Lelo eza mokolo monene mpo na biso ezali mokolo ya kokanisa eza mokolo ya pasi ndenge papa atikaka biso osalaka biso pasi kasi lelo eza likolo eza kofungwama baza koyamba makambo na biso nyonso na oyo oza kobondela na se moteba oyo nyonso ozosenga bango oza kolanda baza koyoka. C'est bien. Ezali mapamboli likambo tokotia lumière ezali bapapa ntango batiki biso soki totali ye moko papa Mfuma Mbanza papa de Lungana ye alobi botonga Yerusalemi soki botongi Yerusalemi te pasi na bino ekosila te. Makanisa bato ezali kotambola mingi ntango tokomaki suka ya papa Mfuma Mbanza sikoyo nani tovandi na biso tranquille me bato ezali pasi meme bapapa bazali kotourna bango soki bino boza te nani akozwa place biso tovandaki tranquille tolobaki eloko te tozotalaka suka ya papa
mfumu wa mbanza eye komonana ke ye alobi totonga Yerusalemi. D'accord, sikoyo totongi Yerusalemi me bitumba ezali kaka. Bitumba ezali wapi? Ndenge nini mbongo nyonso na nkamba biso tokotonga lisusu te. Ezala na Braza, ezala na Angola, bipai mosusu ma déclaration kaka yango wana. Biso tovandi na biso tozosala. Eye komona na ete biro na nkamba totonga na biro. Tosali biro isili. Natala tata moko aye kotala ngai. Tata wana alobi mikanda oyo tata mfuma longo tatikaki yango. Ye atiki mikanda oyo kasi toyebi te oyo eza na kati. Alobaki na ngai soki biso misato tozwa lisusu te oyo akozwa place na biso kende opesa ye mikanda wana. Nga nasimbi mikanda teke tolobaka ke oyo tata alobi yango nde tokosalela. Tolobaka boye kola Yesu atosaki tata na ye. Papa Kimbangu atosaki kolo Yesu. Bapapa batosaki Papa Kimbangu. Siko biso tokotosa banani ye? Bapapa batikilaki biso misala ya botonga Yerusalemi. Soki totosi te pasi na biso. Sikoyo kamba kaka biso pe mokili na biso kamba ezali. Partout batu nyonso biso pe awa toza na nkamba. Tata Kimbangu akangami. Kena mbanza ngulungu bajije. Akangamaki ye moko te na bakoko na biso. Sikoyo tosali mize na mukanda wana papa apesaki bamindele bato bakoma yango. Papa récupéré yango atindi tosu yango. Sikoyo likambo ezali lokola toyeboye bakoko na biso awa na nkamba tokotonga ndako monene oyo ezali ke soki koko na yo papa na yo be mama na yo asalaka prison bongisaka deja photo ya bien na kombo na ye makambo nyonso komisa yango nde tokotya na ndako tokotonga monene. Sika tokoyebela eske Braza bato bakangamaka, RDC bato bakangamaka, Angola bato bakangamaka. Soki ebongi etangami bongo tango ndawo ekosila moto na moto ata yebi te tango ya kotala surprise. Tokotonga bino tokotonga te. Tokosala bino tokosala te. Wana deja bana nkole botelema na totala bino soki bozali. Merci na moni bino bana nkole boza ebele. Eza devoir nazopesa bino po ete papa soki atikaki programme likambo ezali. Kufa ezali lisekwa po ezali. Moto fo akota na Yerusalemi. Bovanda.
bongo mozole oyo osali na mboka na yo Kinlongo okotia nani? Moto akokota na Kinlongo wana? Donc elakisi ke kamba moto aza na mozole, kamba moto asali mise, kamba kosala ndako ya bankole. Bosepeli bi bosepeli te? Mbongo oyo bato bapesaka ekweyaka na mai te, ekomaka na nkamba yango ezosala misala oyo. Komisa kombo na yo na mokanda ya bomoi obiki. Kolo Yesu ayelaki likambo mosusu te, na ye liseko ezali. Ye aseki soka Lazare, kasi asamisi nano mokili te. Tozomona ke bato bazokufa, moto akufaka te. Mokolo wana ye akoloba liloba, moto akosekwa. Tango wana nde bakovivre tango molai. Mais jalousie ya mokili kakoboma kobebisa te, bato wana bakozonga. Liseko ekozala na biso na bango pongi ya 3 jours. Tokolala pongi ya 3 jours. Lisekwa Nzambe tango koloba tosekwe biso nyonso. Kasi soki oza makambo na yo moto obebisaki, okotikala kuna na bawei. Tina tomipesaka na kosambela. Yako tuzoloba ke makambo tuzotambola nango, tala makambo ndenge basini ezomonana na mokili. Oyo boye Kolo Yesu alobaka yango. Oyo boye Tata Simon Kimbangu alobaki yango. Oyo boye bapapa balobaki yango. Elakisi ke pa touti toyebi, mais pas tozokende toyebi te. Ta vitesse tokomi nango distance. Papa Montana yako tangela biso oyo baflamba basalaka. Donc oyo tokoyoka ya 21 ndenge bakangaki yango na Mbanzango. Donc ça jugement. Merci papa pour na malobo pesi biso. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Lolenge papa lobi na biso depuis 1921 tango papa Simon Kimbangu akangamaki kindo na 59 batata na biso pe bakangamaki. Mikanda oyo bapapa bamvola misato batikelaki papa ezali ba décision administrative oyo ba belge bazwaka pour la relégation ya 37 000 familles. Awa modèle papa pesi biso ezali mibale. Ya liboso etali batata na biso oyo bazalaki condamné mokolo moko na papa Simon Kimbangu dans le 3 octobre. Mais na kati ba groupe eza mibale ba oyo ba condamnaki le 3 octobre na conseil de guerre na ba mususu bazalaki condamné le 22 octobre 1921. Pona ba oyo balekaki na conseil de guerre donc groupe ya liboso, gouverneur général azwaki ordonnance tokotanga yango eza na français toko expliquer na lingala. Ordonnance. Le gouverneur général, vu le décret du 5 juillet 1910 réglementant les droits de résidence sur le territoire du Congo belge, vu le jugement du conseil de guerre séant à Tisville en
en date du 3 octobre 1921, condamnant les nommés 1. Batoba David, village Nkando, Tisville. 2. Zola Boy, village Kimpete. 3. Matumene Lenge, village Ewinda, Tisville. 4. Mata Filemon Masson, village Nvimba. 5. Mata Filemon, Mimba, village Kimbanza. Mbaka André, village Ntsenga. Tous condamnés à perpétuité. Monsieur Nyongo Mwabela, village Ntsanda. Monsieur Mbemba, village Kinkulu, Kindungu, à 20 ans de servitude pénale. Vu le jugement du Conseil de guerre séant à Tisville en date du 22 octobre 1921, condamnant les nommés Mfinangani, village Nkamba, à perpétuité, et Nzungu, village Kango Dianzao, à 20 ans de servitude pénale. Vu le jugement du Conseil de guerre séant à Tisville en date du 28 octobre 1921, condamnant les nommés Ntwalani, village Mbanzango, à perpétuité, Monsieur Kikawa, village Kindolbe, Monsieur Maïza, village Lunga, Monsieur Mutuku, village Mazinga, Monsieur Bikaki, village Mazinga, Monsieur Mbemba, village Mazinga, Monsieur Ntanda, village Lukwakwa, Monsieur Mbaki David, village Lukwakwa, Monsieur Nzuzi, village Nkoma, à 20 ans de servitude pénale. Attendu que le retour des prénommés dans les districts d'où ils sont originaires est de nature à troubler l'ordre et la tranquillité publique, ordonne. Article 1er. Les nommés Batoba David, Zola, Matumene Lenge, Batoba Samson, Mata Filemon, Mimba Mbaki André, Ningo Wabela, Mbemba, Mfinangani, Nzungu, Kiakawa, Waisa, Mituku, Bikai, Mbembe, Ntanda, Mbaki et Nzuzi sont astreints à fixer les résidences à Loa, district du Manim. Article 2. Le gouverneur de la province orientale est chargé de l'exécution de la présente ordonnance. Faite à Boma le 8 janvier 1927, le gouverneur général. Pour copie certifiée conforme, Boma le 8 janvier 1927, le directeur général des affaires indigènes et de la main-d'œuvre. Décision ni balé ndenge tolobaki eza ba oyo bakendaki na conseil de guerre te bazalaki na bandako baye kokanga bango basali kaka arrêté ya relégation. Congo belge, district du Bas-Congo, province du Congo Kasaï, arrêté numéro 151. Le district du Bas-Congo, vu le décret du 5 juillet 1910, réglementant le droit de résidence sur le territoire du Congo belge, attendu qu'il résulte du rapport de l'administrateur du territoire de Cataracte Nord que les indigènes ci-dessous nommés compromettent par leur conduite la tranquillité publique, considérant que leur présence dans le territoire de Cataracte Nord est indésirable. Arrête. Article 1er. Le nommé Konzo, fils de Diza décédé et de Katukula en vie, marié à Basukisa, né à Kinkanda et résident à Lomba, chefferie de Lomba. Lukombo, Suzanne,
fille de Madouda décédée, et de Sala Lutete en vie, veuve de Namfinda, née à Kinkanda et résident à Lomba, chefferie de Lomba. Sala Sona, fille de Dibasidi et de Toufu en vie, célibataire né à Kingwama, résidence à Lomba. Sont astreintes à fixer les résidences à Kwamont, territoire de la Lufini. Article 2. Par la présente décision et après notification, l'erreur a été faite, le présent arrêté, ces indigènes rejoindront leur nouvelle résidence via Tisville, Léopoldville, Maluku. Article 3. Elles pourront se faire accompagner par les personnes qui constituent leurs familles immédiates, pour autant que celles-ci consentent à les suivre. Article 4. Les administrateurs territoriaux de Cataracte Nord, de Cataracte Sud et de la Lufini sont chargés, en chacun ce qui les concerne, de l'exécution du présent arrêté. La décision de lobby, autorité coloniale azwaki tango akangi papa Simon Kimbangu. Oyo azwaki a considéré ki bango lokola le plus dangereux, amemaki bango na conseil de guerre. Sambi na conseil de guerre, condamné bango. Histoire toyebi papa Simon Kimbangu, après condamnation, akendeki prison na Lubumbashi. Oyo condamnaki na date ya le 3. Na bao condamnaki sima le 28 octobre, batikalaki nanu. Yango mokonzi, le gouverneur général azwaki ordonnance, pour na koloba bazaba danger public. Moye kotika bango na bamboka na bango ezalite, il faut bakende bango na mabota na bango, bakende musika yango batindaki bango na loi. Donc yango ba décision ba benga décision ya relégation. Oyo mususu bakende na conseil de guerre te, parce que depuis 21 titre comme na 59 tango ba ko libérer église to banda ko sambela ba arrestation zala ko salema. Alors ba arrestation wana bango bazako lekisa bango lisusu na conseil de guerre te, ezalaki ba mesure administrative auto bengi ba arrêté ya relégation. Yango ba pesi ba kombo ndenge papa lobi atelemisi bankole. Ba décision nyonso ya 37 000 familles ezali a Nkamba. Peut-être to kanisaka ndenge kaka papa bapesaki na elembo koloba que tozana 37 000 places na église kimbangiste. 37 000 familles ezalaka discours ya pamba te. Ba décision ya 37 000 familles ezali a Nkamba. Na curiosité balobaka mwana mayela yebaka talwa kwanga tango tataza na bomoi. Natunaki papa. Papa, effectivement, il y a un molimo santo. Ozalaki na mécanisme spirituel, il y a bloqué mon mele, il y a soigné sur le kaki. Mais to limite yeba, ozwaki ba décision au nengeni parce que le 3 octobre vous a condamné au Kei Lubumbashi. Il y a solo batata ba maman papa pesa inga ya noboye. Oyo toyebi na Kinshasa hôtel eza pemeni ya Onatra. Regina, voilà. Regina eza pemeni Onatra. Na tango kala administration ba réunion ebele ezali ko sala ma place wana. Tango to pusami avant 59 tozwa autorisation lingomba bi malibanda mindele basanganaki. Ba Belge basangani po basangisa ba archive ba décision nyonso bazwaki à l'encontre ya bakimbangiste batu nyonso bazalaki kolanda papa Simon Kimbangu babani ko entassé ba décision bazosala rapport mais tant baza na réunion bakonstate ke mutu mingi moko azosiéger na bango bazodécide bazoloba basali rapport et comme ntango kosigné ya liboso asigné atali boye o mais kombo ya Kimbangu ayo kosala nini batunani me Kimbangu azali aho babaluka bamona papa ye wana avandi bakini bango nyonso basundoli ba décision basundoli ba résolution nyonso bazwaki tango bakei papa récupérer nyonso aye kotika na Nkamba yango atikaki na maboko batata voilà bango misato
yango batikelaki papa Simon Kimbangu atikeli papa mvola bango misato bango banda bazwaki yango bakangi yango papa ayebisi ngai boye bapapa bapesi consigne na mutu oyo batikelaki koli balobi banda batikeli biso tofongoli yango te tata na biso akoya ntango biso tokozala susu na bomoi te zwa koli oyo opesa ye kasi kofongola te kofotokopie yango te kobimisa yango te papa apesi nga kombo ya papa yango ezali fe papa ditele ntango batata bango misato bakufi papa asali biro papa ditele azwi mpe koli kaka ndenge bapesaki papa koli na yo balobaki ntango koya na remetre koli na yo yango oyo papa azwi mpe koli na ye avandisi na 2011 ntango tobandi révision ya procès papa abengisi biso apesi biso koli abi bokende kofongola koli obotanga makambo eza na kati boya koyebisa ngai toke totangi toye koexplike papa alobi bokanga yango ntango yango nano ekoki te tokangi koli tozengiseli papa ntango papa alobi na début de l'année na fin de l'année début de l'année oyo ke tokobandela zero biso nyonso mituna ezalaki kobandela zero kobanda ndenge nini voilà papa yo kobimisela biso sikoyo makambo oyo bomama ya minene oyo ya 37 000 familles oyo ezali parti ya komba ya papa Simon Kimbangu lokola lelo balobi le 6 avril ekomi journée férié ya komba ya papa Simon Kimbangu papa bandi kobimisa komba oyo papa Simon Kimbangu asalaki na ba 37 000 familles yango apesi mosala na biso bankole tobongama toluka bifinda bakoko batikela biso photo na ye ezali wapi tobongisa parce que oyo papa azolance ezali mémorial ekosalema ya monene mpo totikela bana na biso bana ya bana na biso héritage batika koyeba histoire ya église ezalaka ndenge nini batata nani babundaki na ntango wana bakombo na bango banani histoire ezalaka ndenge nini papa voilà mwa moke nazalaki nango ya kobakisa na oyo opesi ngai na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen. Topesi merci ndenge toza koloba les trois Congo nde yango ekomema Afrique ekomema mokili mobimba likambo ekwei na mokili likambo ekwei na Afrique likambo ekwei na Congo ya kati Congo tolobaka RDC kuna Angola awa Brazzaville biso nde toza na programme awa nde abandelaki mosala na ye abotami awa akoli awa asali mosala na ye baye kokanga ye awa akoki kotika nzoto kuna na Lubumbashi nzoto ezongi awa na nkamba ezali te tolobaka ke Angola fokaka oyo leka kuna RDC foye bato toloba kamba bongo bie bongo te ezala kuna na Brazzaville koki kozwa décision te soki nkamba ayebi te mpo likambo nde ebandelaki aho soki tolobi mausolée nayebi te bino boyebi makambo nyonso mausolée ezali ndako ya mutu wana nkombo na ye mausolée nde batiaki corps na ye ntango akufaki batiaki na kati bolelo yo partout tozobenga mausolée lokola likambo oyo ya tata Kimbangu c'est différent biso tokobenga ngo na Kikongo Kinlongo nayebi te soki mboka mosusu bolobaka nini me biso Kinlongo elakisi ke ndenge Moïse akendaki kozwa mibeko Nzambe alobi na ye longola sapato place otelemi eza ya peto place nyonso tolongolaka sapato ya peto neti nkamba tolongolaka sapato tina ezali oza kosola direct na Nzambe na yo
biso tolingi totambusa mokili teke papa alobaki 315 kambo wana ya 0 ezobundisa bato mokili mobimba wi tobade na 0 sikoyo batindi biso totonga ndako ya bankole kole ntango papa Kimbangu abandaki mosala na nkamba bibembe eza kolamuka alali na ye lisusu mpona nini bato bazalaki na confiance te elingi olobaki neti na lukengo mwana moke papa Kimbangu alamusi ye mekolo ya mwana ye mwasi alobi moto aza komelesa akufi alamuki namelesa lisusu azwa miso ya kolala tata nzambe asiliki alobi na papa Kimbangu lokola bazolingana bango te comme ça papa Kimbangu bongama kanga basaki na yo kende totinda ye epai mosusu bawi nde bayokaki liboso babutu baye kosenga bolimisi na moi mokonzi ya nzundu groupement na moi aya kosenga bolimisi yango balobaki bana mike awa bakolamaka lisusu te loba soki moto awuti mosika nde wana kolamuka yango tolobaka mama Dina ya Ntumba ntango azongi ye nde alamukaka me bato mingi kaka 61 nde bayaki banda kolamuka awa na nkamba bana mike mpona nini badutaki mingi presse yaka nano Pilate italien De Rossi italien jugement sikoyo oyo esalamaki na mbanzango na makambo ya oyo bakendaki likolo tokosalaki ndako nango etongama tolanda. Jugement du Conseil de guerre de Tizville. Audience publique du 3 octobre 1921. En cause, ministère public. Contre, Kibangu et consorts. Vu par le Conseil de guerre siégeant à Tizville, région soumise au régime militaire mitigé par ordonnance numéro 89 en date du 12 août 1921, du vice-gouverneur général de la province du Congo-Kassai, la procédure à charge des prévenus Kibangu Simon, Mandobe, Zola, Matweni, Lenj, Sambou Simon, Mimba Filemon, Mata, Umbaki André, Kielani John, Batoba, Samissioni, Batoba David, Malaika Sexni, prévenus d'avoir porté atteinte à la sûreté de l'État et à la tranquillité publique, Johan Lumbuende, Bemba et Dingo Wabela, prévenus de la dite infraction. Vu l'assignation des prévenus à la requête de l'officier du ministère public en date du 28 septembre 1921, oui, le ministère public en ses réquisitions, oui, les prévenus en leur dire et moyens de défense présentés par eux-mêmes, le Conseil de guerre, attendu qu'il est établi que le 11 mai 1921, au village Nkamba, l'administrateur du territoire des Cataractes Sud dut subir les volontés des prophètes, de leurs aides et des bandes d'indigènes qui étaient réunis. Attendu que le 6 juin suivant, le même fonctionnaire chargé de procéder à l'arrestation du prophète en chef, Kibangu, y fut violemment attaqué par la foule et que 2 de ses soldats y furent blessés à coups de pierre et de couteau. Attendu que les foules réunies par les prophètes étaient manifestement hostiles à l'État. Attendu que le nommé Kibangu, en répandant et en faisant répandre sciemment des faux bruits de guérison et de résurrection, et en se posant en envoyé de Dieu, jeta l'alarme dans l'esprit des populations indigènes que par ses agissements et ses propos, il porta une atteinte profonde à la tranquillité publique. Attendu que Kibangu est parvenu en expliquant et en faisant expliquer le texte de la Bible à sa façon par ses aides et adeptes, à imposer ses volontés aux populations, qu'il a affirmé son prestige, comme il a déjà été dit, en répandant et en faisant répandre toujours par ses aides des faux bruits de miracles, en tenant des séances d'hommes et d'envoyés de Dieu dans son village et ailleurs,
que c'est pendant ces séances qu'on a inculqué aux indigènes les fausses idées de religion, qu'on les a excités contre les pouvoirs publics établis, attendu que Kibangu a été reconnu par les médecins saints de corps et d'esprit, et par conséquent responsable de tous ces actes, que ces crises de nerfs ne sont que de la simulation, qu'il se peut que quelques cas de maladies nerveuses aient été guéris par suggestion, mais que le prévenu en a profité pour tromper la bonne foi de la masse destinée à servir d'instrument inconscient à ses fins, que le but poursuivi était celui de détruire l'autorité de l'État, attendu qu'il demeure établi que par ses actes, propos, agissements, écrits, chants et son histoire dictée par lui-même, Simon Kibangu s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire en désignant le blanc comme l'ennemi, en l'appelant l'ennemi abominable. Attendu qu'il est établi par les faits que Kibangu, malgré la défense de l'autorité, a continué et persévéré dans son travail en faisant croire qu'un nouveau Dieu allait venir, que ce Dieu était plus puissant que l'État même, que ce Dieu était représenté par lui, Kibangu Mfumu Simon, Mvunzi, qu'un temple nouveau, Église nationale noire, allait être fondée. Attendu que la secte des prophètes doit être considérée, organisée pour porter atteinte à la sûreté de l'État, secte cachée sous le voile d'une nouvelle religion, mais tendant à démolir le régime actuel, que la religion n'est qu'un moyen pour exciter et exalter la croyance des populations, que les foules impressionnées et poussées par la force du fanatisme doivent souvent servir d'instrument pour atteindre le but final. Attendu qu'il résulte des rapports officiels, des correspondances échangées entre Noirs, des renseignements reçus, que les Blancs sont l'objet d'une haine profonde de la part des adeptes de Kibangu, que cette haine s'est infiltrée et s'est répandue avec une rapidité alarmante parmi les indigènes, qu'il est indéniable que la doctrine de Kibangu a été cause d'une grève manquée d'abstention au travail d'un grand nombre de travailleurs. Attendu que les moyens de persuasion ont été interprétés par les natifs, les prophètes et les adeptes comme de la faiblesse, de l'impuissance de l'État contre la force spirituelle, magique, divine, du thaumaturge, que s'il est vrai que l'hostilité contre les pouvoirs établis a été manifestée jusqu'à présent par des chants séditieux, injures, outrages et quelques rébellions isolées, il est pourtant vrai que la marche des événements pourrait fatalement conduire à la grande révolte, qu'il convient d'apprécier toute la gravité de l'infraction et d'intervenir en appliquant sévèrement la loi. Attendu que la nommée Mondembe, jeune fille sans expérience, suggestionnée par les simagrées du grand prophète, a agi et servi ce dernier inconsciemment, que par le fait elle doit largement bénéficier des circonstances atténuantes, que ce nom bénéfice doit être accordé au nommé Lubuembe Johan, qui a hébergé à Samba les prophètes et la suite de Kibangu, tout en les sachant activement recherchés par l'autorité, mais que l'exemple a été donné par le chef même du village et le chef médaillé. Le conseil de guerre, vu les articles 101 ter du Code pénal, livre 2, et 101 ter du Code pénal, livre 1, vu les articles 31 et 32 du décret du 3 novembre 1917 sur la justice militaire, condamnons Simon Kibangu à la peine de mort. Zola, Matveni, Lenge, Sumbu Simon, Mumba Philémon, Mata, Umbaki André, Kenani John, Batoma Simissioni, Batoma David, Manaïka Sesni, à la servitude pénale à perpétuité. Brenda et Dingo Guabella à 20 ans de servitude pénale. Nguenda Johan à 5 ans et Mandong à 2 ans de servitude pénale et les frais du procès à la charge de la colonie. Et attendu qu'il y a lieu de craindre que les condamnés ne tentent de se soustraire à l'exécution du jugement, ordonne leur arrestation immédiate. Ainsi jugé et prononcé à l'audience publique du 3 octobre où siège M. de Rossi, juge, depuis ministère public, de Revretz, greffier. Merci, M. Dios Toyoki Petolandi Yango. Denge tuza koloba. Loposo mwindu aniho kwa mingi. Boloko ya loposo mwindu 4400 ans.
Tata Kimbangu ayaki po ete abundela biso bitumba. Toyebi na histoire ya Tata Nzambe, Abraham basalaki alliance na Tata Nzambe, pesi promesse ke famille na yo ekokota bowumbu na Egypte. Mimi mwana te ndeko te aye kobota Isaac. Tango aboti Isaac aye kobota bana mibale, Esaïe na Jacob. Mwana liboso toyebi ke biso bato moyindo bana Isaac, Jacob ya mibale. Wani likambo ndenge ekweyelaka bukonzeke na Jacob. Kasi Jacob Isaac alobi salela leki mikoleko ya leki ya kosalela yo. Tomokongoli makambo ndenge eza kotambola. Koya Tata Kimbangu koyelaki wapi? Message ebimilaki wapi? Na Angola, Mama Kimpavita. Siko makambo wana nyonso biso nyonso tozwi yango Afrique centrale. Siko ye ayaki aponaki ekole te Papa Kimbangu, biso nyonso bitumbu ebele tosali na mokili kaka na poso mwindo. Nimero de pe abebisaka mayele na biso nyonso etikelaki wana. Fo tozongela nzela tobungilaka toujours Angola. Yango toujours le bakulu limbi. Esika tobebisaka nde yango wana. Mais Tata Kimbangu ntango aye a récupéré Nkamba. Elakisi nini ezaki na motu ekwei na mapeka ekwei wapi kaka na Afrika. Babele akala na Angola, Babele ya sika awa na Nkamba. Tala bitumba, tala pasi tozokolosa nango, tozowele na place na biso ya liboso tobungisaka. Kasi biso na biso ezosimba te. Critique kobendana kosala boye surtout likambo ya mbongo kotonga ye lusele problème. Siko bapapa batikilaki biso likambo ya ba pote tobanda kotonga 37 000 familles oyo ekangamaka ndako na bango po ezala na kati. Toyebi te totya date totya libanga be totya te. Lokola bino bambuta boye tokoyokana. Ndenge fete soki esili ndenge totikala 3 jours tobongisa. Bato bazoloba mingi, papa ndenge nini ngombe ekomi ndenge nini. Soki to programme bapapa batikeli biso tosali yango te pasi ekosila te. Papa Fumalongo na dossier oyo moto ayaki kotikela ye yango aya kotikela ye na mokoto. Moto moko bazokomona salite po kokota basurveiller bazaki na mokoto batata nzetele bazaki ebele po bakotisa ye ya mwana papa ezalaki difficile. Papa ye moko na bureau azalaki atindi motukina batata aza na porte nde bake kozwa ye basololi esili atikeli ye mpe abimi ake na ye. Papa mpe ya kotika ye na porte ake na nzela moto abungi nani wana wala kutu mwana moke nazalaki.
nyonso toza kopesa eza na programme bango baoyi basengaka mpe bolimbisi biso nde tosengaka na moi bitumba tozanga na Afrique toyebi yango RDC eza na maboko bayini mokili mobimba eza ya koningana bato bazoyoka pasi jeteki yemba nzemba na tata kimbangu
merci ata lobi tokoyoka yango bato topesaki bango bamorani te bon bambuta ndenge tosalaka fete soki esili tokotikala tolanda nzela oyo tolobeli mpo tobanda misala ndenge tosalelaka soki bato nyonso tolobi yango mpo toyeba biso bagene tozosenga bavolontaire ntango tokotya libanga il faut tozala ebele mpona kobanda kosala toyokani ya tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo kosala amen bika tokubikene moko twatonda lusiamu so tutambuli kwa tata nzambi mukumbwa se ye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela